Bomoni ndenge bogard de la presse azoko solana na ba mindele ba masane ya mindele awa na libanda mboka nazoko solana ba masana nga mindele libanda mboka wana bogard de la presse nazoko solana ba masana nga libanda mboka bo s'abonner massivement parce que je vais vous montrer les images. Je suis d'ailleurs et je ne suis pas à Kinshasa. Na lingi ko le ba ko te place nga na za tepo na kana ba problème na ba combattant ba yo combattre nga libanda mboka pour rien. Yango moni awa na mikili awa libanda mboka makamba ba griffe tika makamba ba mike onga na lati kokoto sai onga na papa awa biso to lata ka boy zonga bien kaka boy ah to lata kaka boy. Donc bande ko na ngai je suis venu faire une vidéo partout pour partager que nos frères rigola za les seuls et l'unique ceux qui les longa na za libanda mboka c'est grâce à frère rigola na ye libanda mboka na concert na ye na événement mon côté atindi ngai pona koya ko beta tour koye ba mboka ndenge zalelaki pourtant harmonie kobima toba na déjà promotion bien avant ici yango moni biso toye awa toye awa événement te na ya événement te. Merci beaucoup na les patrons ko sa couleur mobala bata Barbara Maziré la direct des États-Unis nazo kolela o mabe qui a dit que na koya libanda mboka ti et qui va contredire cette émission. Bo s'abonner massivement na AMK télévision naza libanda mboka pour moi na naza libanda mboka nazo tinde la bino moi ba extrait ndamu ndenge nazo kolia parce que TV jamais za la radio. Merci beaucoup na les patrons ko sa couleur mbala bata Barbara Mazirel. Merci beaucoup et merci beaucoup na fait rigola Jésus Denias mon kwantombolo moi o mayiwaka nina o yazo kola la terre ko aider population congolaise sur les plans musical sur les plans bien fait faire asomi mutu kalelo faire lelo nazali banda mboka grâce à fait rigola siko yo zela ba mema yo poto kende po bazo kende beta concert mais ngana ni à l'occasion de rien. À l'occasion de rien, je suis ici. TV jamais à la radio. Vous allez comprendre qui a été bogard de la presse. Merci beaucoup. Merci beaucoup na Guilin. Guilin. Bambota trop na Amédée Mackenzie Poutine. Bambota trop na Yvette Mbi Azanoti. Bambota trop na batutu balingaka le bogard de la presse. Wana na pesi diki. Nazo ko sala émission. Ngai na ko sala émission. Na kende na la sabino place nga naza pona sala émission. Tour Eiffel keba na Tour Eiffel. Na rona te émission na 4 Tour Eiffel place quelque part. Parce que chaque mboka za na Tour Eiffel nango. États-Unis za na Tour Eiffel. Paris za na Tour Eiffel. Belgique za na Tour Eiffel nango. Donc Tour Eiffel ne tombera jamais, vous allez voir les Tour Eiffel. Là où moi je vais faire une émission dit yo, sola na flat ya boy yo so suba na avion. Bache la bino na place on a zo suba na avion. Parce que TV jamais j'ai la radio. Ya chela na bala chela ba on a place on a zo suba na avion. Na yebisa bino na kosangu sa avion na kobanda kosumba. D'ailleurs kutu na subaki nazaki na Ethiopie. Masuba wana ta na subaki yango ekweya ki tina lopango malando. Na ba Congo. Et moko ya bulaki peut-être moi litanga mbula zoka. Litanga masuba na ngai. Ezala ka bongo. Chela ba on a place on a bon tozo nga musika parce que TV jamais à la radio. Bogard de la presse mbanga na mbanga qui a dit que na kozala awa te qui a dit Mboka mundele bomoni nga moko déjà awa bana poto. Bino bozo sala na faire na mboka wana boke baka na bino. Faire aza moninga na bino te. So biso tozo mona ba mboka oyo toye awa na ba mboka oyo boka mundele boy. Eza pona faire rigola, eza pona mambo ebele. Bino ba manda chante na ba mboka na ba kisasa bino bazayuka ba frontière. Est-ce que toi qui n'est pas na ba musicien pena na mboka wana musicien l'équipe faire akosa na mboka wana pena musicien l'équipe faire toi qui n'est pas na temps normal pena na mboka wana pena musicien l'équipe faire ngai na ye awa libanda mboka mondele na ye sans événement na ye à l'occasion de rien. Donc je suis venu ici à l'occasion de rien. Mais bino bozelaka bak bokende ba poto na batinga bino so boza ba bersi na bino ba sacrifice epola lo mo apa pamba wana tozala quand même bato toza bato te na mboka wana bo balosa na bato neti ba fere neti ba fere aza moninga na bino te na mboka wana toza na mboka oyo l'état aza na droit awa eza état de droit awa toza pena na mboka pena ba yebi loi ba yema nyonso et puis na ba mboka wana tout na RDC wana mutu aza na mbongo koleka kosa za te kosa couleur et puis na mboka wana mutu aza na langue koleka kosa za te bino bokosa bato boza ba mbongo boso bosalela bato nini botikaka bana babwaka bana na bato ba journaliste babwaka bino na ba émission na bino bosombela bango ata voiture te ata puso apamba te po balongolaka matiti
nde bokosala ke boza na balare okingane ongana za docteur ongana za code bosalela bana bato nini mais kosa couleur patron ya misapa pembe azokosala bilemu donc nazoya na kini wana na voiture ya sika pena na voiture ya sika sans plaignant voiture ya sika pena sans plaignant donc toza na mboka oyo ya mundele mboka oyo bayebi loi moto akosala ngai pa ya za te mpo bino bamanda chante bino na bamboka wana osokoli deja ta ndenge otie tentire ozogafele fere ntango otie tentire obimi kutu elongi bien te oyebi mbula oyo obeta te okoya na mboka onga na za oyebi mpenza mbula oyo obeta tour na mboka onga na za oyebi mbula oyo nga na obeta tour na mboka onga na za mpo ya owumeli okobima te fere moninga na bino na mboka na bozosaka na fere aza camarade na bino na mboka wana et puis deuxièmement yo ngai bato mosusu et puis na batantine fani tala ndenge bakei kohumilie kuna mawa plein bandeko na ngai legolo et legoloise faire rigola déjà promotion tokei kosala l'émission quoi direction émission donc nakei kosala l'émission na bagola oyo baza na mboka oyo nakei kosala na bango émission rendez-vous na moko ya Ntombolo TV et puis AMK télévision check. Merci beaucoup, Babobela Moutou. Voilà, donc comprenez que je suis bel et bien ici, le Banda Mboka. Nous avons ça l'émission, mais laissez-moi vous dire d'abord, merci beaucoup dans les patrons Kosa Couleur, les multicouleurs. Merci encore une fois de plus à Amédée Mackenzie Poutine. Merci beaucoup encore une fois de plus à Nesha Pindi, Yvette Mbia Zanouti. Juste pour vous dire que je suis venu faire la promotion de l'album de Ferregola ici. Libanda Mboka ici kawapi nazo kokutana ba masana ba mindele. Bo s'abonner massivement à AMK télévision avec le Bogard de la presse. Bo s'abonner massivement na yeko sombela kene kene bilamba pour nazo na mokin. Et puis pour votre information, je suis venu acheter une voiture. Na kini na yoko kabatu bakosa kabatu kenonga na za patron ou za patron. Noko. Yo za patron au salela population nini otinda moto wapi et puis au somba nini botika lokuta boza ba patron fati boza ba patron te boza ba patron fati bozo kosa bato kebino boza ba patron yo boza la patron yo ndenge boza no boza la patron boni kosa bato boyeko yo boza la patron oza patron ya molele ya wapi osunga nani na kisasa wana bato bazo souffrir na kisasa wana bato bazo senga bato bambongo yo za patron osunga nani na kini wana pena bosa abonner massivement patron za obem moko na kini patron Kosa Couleur les patrons délimité mutazo ko sunga population si aujourd'hui je suis ici nazo ko vivre bien c'est grâce à patron Kosa Couleur apesa bato ba mituka tondima to mona ndinga apesa bato ba mituka to mona ndinga zo ko bongisa commune à limité zo ko za propre to moni ndinga memi pe Bogard de la presse les banda mboka. Et c'est là que nous avons écouté. Mais avant dans le bébé, nous place Oyo, Bogard, nous avons écouté pour TV jamais à la radio. Merci beaucoup. TV jamais à la radio. Mondele, you speak English? Yes, I speak English. You speak purple Congolese. Congolese? Yeah. What is Congolese? Me and Congolese. You're from Congolese? Yeah. Ah, okay, good. Oh, you're from Congolese. Yeah. Thank you. You parle français? Me, I speak French. Okay, you parle français? Oui? Okay. Vous parlez aussi français? Hein? Essayez un peu de parler français. Ok, salut, ça va? Merci beaucoup. Merci. Camarade. Yeah. Merci beaucoup. Merci mon frère. Ouais, Inch'Allah. Yo Ramikili. Boka ukomate mapate kweyadzi. Yo. Yakawa lananga ya. Obela mutu. Dakosa fils. Le Mali les autres bêtes. Bon mais la main la tige quand tu poses à la gana.
Bokota. Mboka Mundele di Bokota. Na mboka wana bokosaka bato pire vie ya petit na ye. Bon, petit no asombela petit na ye, pire vie na ba musicien. Ngana pire vie ya Weli Musheni, ngana pire vie ya Soki Njefe, ngana za pire ya nini. Voilà, yo za pire. Dakosa yo na sima, dakosa. Balobi la fois de patron, hein, la fois du boss. Pas de boss, c'est boss. Et boss. Kosa couleur petit format, yewana. Donc voilà. Beaucoup t'as déjà tout sur la déjà puisque parce que la ngabilo wa rodama donc ndenge za la kaka. Sikoyo, soki olobi ki please. Wow. D'accord, ça va? Ah, ce qu'on Philippines les a ratés. On a fait ça. Mukolo mundela ko servir yo na vie na yo. Eza mukolo ngai pena. Mukolo mundela ko servir yo na vie na yo. Bande ko nanga na mboka wana bozo saka na trop surtout mingi bazairwa. Boza na mboka wana bozo ko sa bato patron kingani patron nini yo aza na mbongo le ka patron ko sa couleur na limité. Na mboka wana pena na RDC. Patron pena misape pembe honorable délimité. Na mboka wana patron nino aza na lar koleka kosa couleur na mboka wana kosa sombela bato ba voiture to mona yango ba musicien to mona yango lelo kosa couleur pe ameminga pe mikili eza pona mutu wana alors botika nde biloba loba botika okumisa bato ondenga za wana aza patron aza code ya mboka bon asa sombela nani ata voiture asa mema nani bon voiture c'est trop cher alex ata pousse oya somba na vie na ye pousse. Bato to bazo kolinga bogar de la presse nazali banda mboka bato na ngai nyonso o balinga le bogar de la presse naza toujours le banda mboka ne chapine plein de grâce maman Fanta Fofana maman présidente bato to balinga le bogar de la presse Tasi King azolanda ngai. Alors dans ce pays là vous jouez avec des gens non franchement tout ça quand même bateau. Na mboka wana na leki nani koleka faire na koyema na mboka wana na RDC na Zaïre na leki faire na koyema na mboka wana na leki patron ko sa couleur na la toleka père mususu de non esprit société bozela na bandi ba émission te o juste mondela yo servir nga fona dame biloko ya mobeso yango o mobeso pena na zolia mobeso o tozana mboka loi o tozana mboka o ya ba droit ya ba loi. Oza susu mboka te o muyembe o nani asala o corona oza mboka balwa couvre feu za te ndeto moni bakangi sele o lobby sele o scram bakanga ke lobby pour la couvre feu. Donc na mboka na bolingo ko sanga na batu trop nani aleki patron ko sa couleur na mbongo na bisasa wana kwa sa sombela batu ata nini isike basa sombela ata voiture asa sombela ata mutu ngo ata pousse pam. Abokasa kosa couleur nazawa donc nazoko vivre na moment nazoko vivre na bokasa kosa couleur en tout cas lokuta mabe patron azawo be moko yanga na kosenga bino nyonso bobaka kosa ata bobaki na bino tepo aza le seul patron ya misapi pemba songa akoma kase lelo azoko mema biso se komema donc ndenge za boye naza posa kutu babi misanga tan dayebi te soki peut-être ba tobola mapata po suka ya paradis ya Afrique ezani esa Europe hein suka paradis Afrique esa Europe mais ngai déjà na nyati siko nazokende siko Asie hein Asie vini mbuya na kocheka koloba mokolo TV ko bongo na radio tala ndenge banoko bazuki pelekesi na kini ebele babeta ba internet banda vendre l'internet ko finga bato oso finga bato 15 ans d'internet ataka sangulu apa manano kendati 15 ans ataka sangulu apa manano kendati sike kutu akufuta ata ba Kongo komate
I explique peuple. Au revoir, mon frère. Voilà. Très bien. C'est bon, c'est bon. Merci. Yeah. Kitoko. Mondela sa simba yo boyo nakin. Bandoko ozo rêver mondela simba yo boyo. Naza chouchou de tout le monde. Na yebisi bino na indisi à fort ba fond na ngai. Ba o tout bon monde ba mindelo ba fan na nga numéro 00 bazo ko lela boga de la poste batala kanga na internet na ndenga musikati. Qui a dit? Wa Joël Lutula. Joël Lutula masana nga na Angola. Internet. Do bandeko na ngai tango biso tozoko loba boye ezo sala méchant mutu aleki fere na koyemba zate mutu aleki kosa couleur na mbongo azate je le dis je le confirme na mboka wana botika kosana na batu na mboka wana omona ba patron ba bimaka bebo onga na za docteur onga na za code osali bana batu nini bazo bwaka wana ba émission so salila bango nini ni voiture apamba ni ata kutu voiture te ata puso apamba mais komona journaliste azo bwaka patron wana ko banda lelo ti lobe azo ko bwaka se ko bwaka finalement eza ko sunga batu te tango yo ozoboka mutu na yo zala cirque akosala lelo makamwa menene lelo nga na moni mboka mondele na boka sa kosa couleur le multicouleur le seul et l'unique je confirme awa toza mboka mondele donc pour dire que ici toza na mboka loi d'abord awa toza na mboka loi awa toza na mboka te muyi embo couvre feu toza na mboka loi na mboka wana botika ko bwaka batu bibwakela mwanza bino ba journaliste internet. Oh ngai kingani vie na ngai asalelo nini asombelo pusu asali nini aida nani botika ko bwaka batu bibwakela mwanza epola boboka bato yo moni ke no soko bwaki boko se retrouver ndenge biso to ba patron ko sa couleur et d'ailleurs quand je confirme bana king je viens avec une voiture nazo na mutuka sika ya sika ba mondela yo servir nazo na mutuka sika na yebite so ba fongola kango nini ndene donc nazo na mutuka sika pe téléphone pe ya sika donc botika kokosa batu na kini wana ke o azala mbongo to mona ka bilembo te bilembo yango bazo sunga biso ba jeune soki tozala mboka mundelo eza bukasi ya faire na kosa kola d'abord faire rigola parce que faire rigola za muko antombolo mo mai après deuxièmement et ça kosa couleur muto ana lar na kini wana bon c'est bon Non, jouez. nazela bon parce que nga nazo loba na mela diamant sucré donc na mboka wana bolingo kosa batu trop mais oza mobesu nga na oliango te Si comment on va dire? eza nini Ba carotte, déjà ba yelo ba soso. baya na basoso ebongo Oh baba. wa babiloko nanga Ba mapa, ya ba mapa. bamapa na biso donc omoni ndeko na ngai oui naza na raison na makambo nazoloba botika kobwaka bato bibwakela mwanza botika bato bavanda kimia botika kokumi bozofula bato bozobwaka bato basalela bino rien botika na bino Ba pozo kana kilo ba na mboka wana nani naza na lar kwa sasa sunga bato na mboka wana omona bato bazobwaka kingani yo oza na lar koleka kosa couleur yo oza na lar ndeko na ngai koya na mboko na ye eza ntiaka vete salisa passeport kende otelema molongo na affaire étrangère kende na aner sala empreinte sala capture après kende osalisa test ya covid-19 epa muyembe après kende okende orécupéra ngo na mama ye na clinique ngalema soki clinique ngalema après kende na aéroport tongo te masiko molongo ba contrôler yo siko il faut basala lo ba formuler ça veut ezokuté yo siko nga na ye na mboka oyo bato alwa baza papa ata mo photo kanga ata na téléphone na mboka oyo bato baza na lwa donc nana bandi kobenda ben te ndenge naza bo nana bandi kobenda ben te parce que je sais que na kobenda ben de l'océan de te comment mboka koma te mapate ko ya omoni na subelaki na avion pona ko bageza biloko pamba na omona na sumbelaki pe na avion ngai bato bazo kotala ngai na pesi bino balosako po eza mboka te ke o l'enfant de bosse wana
nazo damena nazo expliquer cas par cas parce que na mboka wana bazokosa bato trop botika kobwaka bato bibwakela Miriam Mapula masana ngai ndeko na ngai mondekologie bokomela mai te parce que na mboka wana omona moto babwakaka bozobwaka bato bibwakela mwanza basala bino rien ngai na ye awa concert eza te na ye awa bameminga mpo na concert te mpo na événement te donc na ye tourisme na ye ofele nasali baséjour na ngai na die na ngai mais yo kende mpiaka yo kende mpiaka bamema opoto ya ngulu okenda mpo na concert ni t'étais concert tu n'allais pas même voir même l'Europe il faut qu'on se le dise. Moi, je suis venu ici à l'occasion de rien. Je suis venu acheter une voiture et puis je suis venu acheter quelque chose pour 2 mois. Nazo beta na poto 2 mois. Na kangi ba photo na ba Tour Eiffel, hein. Tour Eiffel. Soso poto. Mama nangai. Merci. Yana bananga kolia. Demi na. Kala. Ozonga mboka. Na ozonga mboka. Na ozonga to. Papa biloko eza munga te. Mungu zali yango. Mungu ba pis ba wa na wontu ba chaka chaka. Ozonga mboka. Sia. Uza koloka. Oh. Papa. Salade ayo. Salade. Salade, no? Salade. No fruit? Yeah. Club. Club. Speed. Mafanta kufana. Mama, sisi bulu kada. Bozoko sabatu. Ngami sunyoyo. Chumungwa. Tutika di manana mboga mondele. Boy. Ngamo. Après nazonga mboka. Boza koluka. 2 mois na Europe. Na boka ça vient na ko sa couleur. Na vient na faire rigola. Faire uzamu ko antombolo. Toi sakidila. Toi sakidila. Awa ezaba Congo te. Awa ezaba Congo te. Naza mpe na kisantu te. Nazolia liboke te. O liboke ya nini te. Awa eza mikili. Putu moni mputu. Putu yango. Asimba mbeli bien ndeni. Bele simba mi mabe. Na utika kutu eloko ate. Kana banzala bakisa sana. Aka ngape. Enemy? Yeah. Vidéo. Une vidéo. Vidéo. Ya bando vendre na internet ozo finga tseko finga.
ozofinga se kofinga tenza olingi okoma neti bogarde de la presse mais bogarde de la presse asouffrate po akoma lelo bogarde na souffra. Me speak English, Deborah, wow. Me speak English. Papa, nini yango? Mungu wango. Ezo bima te? Si, ebima. Yeah. Yango. Bima gabo e? Ya bino bolingi koyeba ka mboka po ani. Paradis. Naza na paradis Afrique. Basana deuxième. Neti soso munene bokomona na kisasa tikelanga ndambo tikelanga lokolo malandu man. Ah, yo za warrior mais courage hein. Mais warrior président na bino ba warrior mais ba. Ouais, yo lion. Nini? Comme besi. Ezaka ba bilo to la kisika. Mi Ma cave de côté. ya nini yango? Salade. Maeso. Salade yango ya modèle oyo. Ya mobesi. Boye bien. Alinga ba. Ngai na ye poto na occasion eloko te. Balobi petit na ngaki dobeta tour. Osa la promotion album. Bientôt Harmonie arrive. Promotion sur Bandakotoyo. Je vais commencer une promotion à partir d'ici. Pour vous montrer que l'idéologie était comment. Nan bomelema na tige coton te. Ngai kuti makambo atonga te bomelema inde na tige coton. What's this? Kwenye otomani? Epelele. Akosa ye wana batazoko tapepo. Mwana patron nanga. Mwana patron nanga. Je mourra l'hôpital. Ndenge za boye. Je nanga kosa couleur le multicouleur patron mi sabia pembe. Qui a dit le bloc a boye zalate. Oui. Merci beaucoup. On va pas côté. Là, ça direct n'ante. Ah. Là, ça raté. Nous na bendi benti. Faut ça c'est moi ba challenge. Nous n'a besoin montrer que regarde moi tant que ça ya mabe. Nani harmonie. Ozonga mboko. Bino ba kombata biso na bino tokoboma na awa. Tokoboma na. Esperei. Esperei. Na ekole biloko mususu na na lia ona na bota mate biloko mubeso boy. Oya quand même bien. Très bien. Allez, on met. Donnez-nous un vidéo moi. Non swana. Non, tu regardes. C'est dans le so. Bien aller pas moko. Na joie.
Mais façon basango bakosa biso na babiloko oyo. Oko mignon. Biloko. Basango bakosa biso na kini ko mignon, ko mignon. Ya ko lia ko mignon. Nzoka eza na ba. Ah. Mabe. Donc, bino bolinga na yeba poto place ngana eza poto. Attends, aux en Norvège, eza poto. Attends, aux na On est là où il fallait. oh. Là où ils ne pourront pas aller. Eza bébélé. Pamela mbongo, lipasa. Wifi nde wifi. Salela. Wifi ofele, combien on a? Wifi free. Salela na yo, publier ba marque yo do, publier no dakosa. Gastemo, publier na yo dans sa muguna. Osoto za tozolela peut-être na matonge. Elingi tikala te. Façon na liana tia on a sachet. Eloko mo imbécile la te. Si pour somba coca, pour tchana na chambre. Ba croissant pour somba la Carrefour. Ah, oh patron kingani. Ya leki patron kosa couleur na limité. Ba patron na bino ba leki patron kosa couleur na limité ba patron na bino. So bino ba boire kaka. Ba salela bino nini. Ba tindela bino wapi ata pour ça pamba rien. J'ai fait avec une voiture. Atanga munga. Moi. Dona na mtu wasika. Tokoma mamela makambo façon mususu, makambo mususu ya o. Moni basusu makadoko na banolo. Moni. Très naturel. Même oyo la toana. Donc mutu akotimbela te. Finalement, loba. Journaliste moko to ayibaki vibrateur au téléphone. Ayibaki vibrateur au téléphone, accueilli pour a publier vibrateur mitakala na ezala kata téléphone pour publier. C'est un niveau journaliste. Mais bakangaki en chinois. Parce n'a pas publier vibrateur mutakala. Mais bakangi chance. Pour tous à la bateau. Vibrateur, soga za vibrateur. Ah, Yaya. Eris Lokombe, Yaya. Sepela na lipambola moninga. Sepela na lipambola moninga. Ngala na poto. Oyo pena poto pena. Omoni poto ngo yango yote. Mutaketo. Ndoki. Salut. Oya manwa. Okoya libata. Donc, nada na poto nini? Poto monana, nga na ye na faire la nga privé pour na ye net honorable jet, na ye na business class. Ça l'immigration. Ça l'immigration la j'aime pas y papa soto. Oh, yo linga na na place yo za poto monana. Kande en réalité belenga na kotanga ta ba komba la monnaie belé bazo net vient na moko ba bando tinda biso ba $20. Zo kala la na carton na Château Rouge. Ma wa plein. Atondi. So to me mango. So linya chelo mi. Sundola ngo. Sundola ngo. Ke meme zebele. Ke bi en fait cholo ngala aussi ça ngai.
violé, même na violé. Obe? Même na violé ce matin. Na ndete. Avion makolo pasi. Nakenda ko suba kutu. Na suba ki yango na nkopo. Pour na tout est vanité. Donc na vie eza ne loko moko te oyo. Si okufa ko simba ngote soki nzamba lobité. Mais à travers ba patron tozala ba ona mboka ya bien. Ba musicien na biso ya bien. Bato ba yebi ko reconnaître bato. Est-ce nga na ya poto? Toye concert. Toye nini? Basalinga plaisir. Susu ya bagolois. Bon mata bokita. Finalement boye ba teke le padre ya moko belle la Bogarde de la presse. Bogarde de la presse. Attends, va péder. Dans tout. C'est pas gagné. Voilà. Moi, je ne suis pas obligé de faire place nga naza. Nga na bino to kana te na ko place nga bino boza. Pona ya bobo betanga. Ngai lelo na ba combattant ka boy. Lelo live ka boy na ba combattant. Ebele na moni bazola na ba carton. Si na moni déjà. Vous avez live à 20h, vous mettez la main na tige coton. Net comédien moko na kombo meta, meta comédien moko na kombo meta. Makambo eza Zoka ebolo. Nako kwe, nako za ba information na ba fanatique. Bomona munde ndemo wazolila. Kaba je te lenga loko. Yo me lenga ngote. Comment la rencontre? Mais ouais. Tout Pepsi. Oh, on laisse deux. Le voir. Na monima ambassade ya Congo awa nzoka ba ba tele. Mawato. Bagumon boy now. Bagumakin boy now. Ah. Yes. 5. Thank you. Welcome bro. Sina upenda tie kusila. Tie kusila. Aya. Faut en profiter. Viens dans un course à couleur, les milieux de couleur. Bala bata Barbara Maziré, l'entrée des États-Unis d'Amérique. Nazo kole la ma vie. Les banga na tika. Tika. Pour ça la rabager. Ce qu'on a là, d'accord sa fils. Autre ça n'a beaucoup. D'accord sa fils. Alors, ben à mon boye, ça dit que je suis déjà avec patron en live. Voyez mon tozo ça ma mignon chose.
tina nete okende osomba mutuka kaka ye ye abetaka ne bikoto déjà Paris, Nini, London, États-Unis déjà bamboka na ye. Un Congolais dimi à Kinshasa, mais un Congolais voluminé en Europe. Bon, ça il fallait que Bolo Kambala mona te. Que tous les journalistes. Bon, là, le problème c'est il fallait que Boye ça bande kwa baluba wana bandoki. Baloka penana kati sa dibalete. Kande na yebo ya. Ya ko ya awe zanchaka peti. Okoya na yo, omoni ba poto ozoka biso to yebagete. C'est un problème sérieux. Okoya na poto ye na poto, mais il faut olanda ba procédure. Ya liboso kende nanu basala o test ya sida nanu. Soko ko wakendo salisa. Do test ya sida. Okendo salisa. Kana kini wana pena yo kokende pena oke inde ti basalo pena test ya sida. Ndenge yo miyebeli pena. Yami bale oke yo salisa carte de sida. Basali soko zana yangote soko zana yangote ya mibale kende ti e pa muyembe kende pa muyembe sali sa test ya covid ya coronavirus kendo sali ta test wana soki ozana coronavirus okodi te ya misatu kende ti na ba agence sali sa passeport nanu sali sa passeport ndenge ba kosi bino kezano $90 kende soki passeport ezano $90 kende osali sa passeport na $90 kende okay na agence ba memio inde ti na aner ya identification donc esko aner identification po opesa identité na yo tabita makengo mon pote donc okay ti na aner ba peso sikoyo obandi ko pesa siko mama no nani babote wapi papa ba mama na bino nani bana kasi na bino banani obotama na mboka nini osala nini oza nani obandi ko loba tina kombo akokobar na bino prénom akokobar na bino osalisa ngo tango kosilisa oklike ce qu'on empreinte hein oko pesi misape boye o signer na ndenga empreinte tango kosilisa obimi ozeli ti mukolo bakobenga opoleka na capture ale ta mukolo wana ekokoka ok isi opoleka na capture il faut vendre ce qu'on a ban ozela etuluku ya bato wana ozela siko etuluku ya bato wana tango tuluku esiliti bakobenga opete obete mwa 3 4 5 jours po babengaka yo te après oya kozonga après okende babesa basala suka capture ta bakosisa capture zela mokolo siko passeport ekobima allez après passeport ekobima ozela après oye sikoyo bapesa passeport après avant ozwa passeport il faut tika mwa eloko epa bato basaleli yo wana donc okotika ata mwa $5 mwa $10 tabita makengo maestro masana ngai je t'aime beaucoup après tango kosilisa héritier Ouattara moi je suis pas obligé de dire moi je suis pas obligé pour dire là où moi je suis hein. Je suis en Europe donc je ne veux plus dire là où moi je suis pour donc voilà nayebi ke na ba problème na ba combattant ebele na mboko balingaka ngai te ba combattant baza bebo balingaka ngai te sko na lo ba place nga na za po ba ko torturer nga après tant so okende oza passeport commune jet na chaussée de Wemel muto ayebi ye wana zoloba kala mingi te donc après tant okosilisa sikoyo ozwi passeport ofotika mwa eloko otiki eloko après inde bapesa passeport après siko okende osomba visa okosomba obandela wapi po barotour na bango babanda okosa yo ok osombi visa soki ya mboka nini après osombi visa osombi passeport osombi passeport tango osombi passeport resili te resili pe bongo te tango kosisa kosomba passeport resili te eza nini susu osisi kosomba passeport osombi visa osombi babiloko tu après la muka tongo yaka na aéroport ya nditi go pass siko leka soto mouton okozwa taxi ou bien okozwa nini 207 aéroport ya ndili kwa bon kota siko na kati okozala ndenge nini po kende siko poto okobandela wapi okopesa mikande epanani po kuna eza etuluku ya bato kaka boye do kuna efozala babiso po oyebana kuna
mala montant okosilisa après opesa neti ba $20 na moto akosalelo ba formulaire aleleka sikoyo batala yo soko koza peut-être na ba manduki ou bien ndenge nini bafuye yo ti na sepe na do soko za nzeli kende kota banzeli bafuye yo soko za noko alelongola bilamba tikala pena mu taxi tikala pena mu taxi ba filmer yo après okoti siko na biso wana bakei kotika yo tango ozokende soko bakei kotika okoti na avion sala siko video neti ngai kosala siko video neti nga après tango kosisa kosala video neti nga okwela wapi bokeba okozala okeka poto ngulungulu bulu okei poto après okei poto siko kovanda eozabi no temps bandeko na ngai bosepela na lipamboli na ngai ndenge na ye awa naye kosala mosala naye kosala boulot mpona harmonie epuis naye mpo nalobisa tous les minde epuis kutu na bobanda kotambola nanu bamindele wana pena mpo ngai namona pena mise moko akosaka bato ngai balingaka nga na Europe ngai yo na Europe nayoka 2 chansons ya faire ebeti na kamwe 2 chansons ya faire mibale ebeti Adolphe Muteba Chilamwina nasina mesana na milelo na kini ebetama na mikili mpe dega bandeko na ngai na bansi ke toza la famille ana mboka oyo Jésus asukela poto omoni poto yango wana direct mpe eleki c'est bon hein? Check totambola nanu tokende na Château Rouge merci.